Liboso na yo papa, togumoli, totomboli maboko na biso mpona kotombola kombo na yo. Na presence na yo biso toye Nzambe mpona kosanjola yo. Yango papa tolobi merci, tolobi merci Nzambe na bomoi oyo bandi na biso na première partie Nzambe ya intercession ya kobondela mpona bato nyonso mpe mpona biso moko mpe mabota na biso. Papa nayebi koyeki boyoki bosenga moko mosusu na biso mpe tozokaba na ntango otungi koyoka Nzambe koloba kati na biso, kopesa biso lipa mai na bomoi oyo ekosilaka te. Nzambe ekomema biso na nzela ya bomoi na seko. Yango papa tokabi ntango oyo na maboko na yo. Ezali ngai te Nzambe oyo nazali koloba ke na koloba ekowuta na bomoi na ngai, kasi maloba ekowuta epai na yo Yesu Masiya. Ngai naza bobele mosali oyo kosalela Nzambe na nguya, naza bobele instrument de choix oyo Nzambe na bomoi okosalela na ntongo oyo. Nango papa nabelemi epai na yo, salela ngai, tondisa ngai na nguya na moto ya Molimo Mosantu, naloba ainsi dit l'Éternel. Maloba ekopesa bomoi, maloba ekopesa nguya, maloba ekokangola, maloba oyo ekopesa makasi, maloba oyo ekokamba biso na nzela kino tokokoma na mboka bokonzi ya likolo, na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Yango tolobi amen, amen, amen. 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 Tozotanga na mokanda na biso oyo tozotanga ntango nyonso na nzela oyo tozali ya kobima, Exode. Tokotanga na Exode na chapitre 18 na verset 13 tina tina 23, me okoki kosilisa na yo yango parti yango kaka tina suka na 27. Exode 18 ka ya verset oyo 18. Bandeko balingami, mikolo jeudi eleki tolobaki mpona kaka bokilo ya Moïse. Tolobaki tozala baexemplaire, biso batata bamama tozala babokilo lokola Jetro. Jetro azalaki bokilo moko oyo azopesa biso ndakisa ya babokilo tosengeli tozala. Azwaki Moïse lokola mwana na ye moko, asungaki Moïse, azwi mwana na ye oyo abalisaki epa Moïse. Ntango azongi na maboko na ye, aye kozongisela mwasi ya Moïse na nzela oyo bazokende na mboka Kana. Nzela oyo eza na bitumba, nzela oyo eza na desert, kasi papa wana abangaki desert mpe abangaki bitumba te. Azwaki mwana na ye na bakoko na mibale, akotika bango epai ya Moïse mpo ayebi ke ezali mokumba na ye. Yango biso mpe tozalaka lolenge moko na bolingo na bomoko na bana mibali ya bana na biso ya basi, na basi ya bana na biso ya mibali. Baza bana na biso. Ntango yo boti ya mobali, mwasi na ye mpe yo boti ye. Ntango boti ya mwasi, mobali wana mpe yo boti ye. Eza lolenge moko, tokabolaka te, lolenge Jetro asalaki epai ya Moïse. Awa tozo kokontinue kaka na verset yango, na chapitre yango. Bazobela biso kaka histoire ya Jetro azopesa toli epai na Moïse. Ntango ayaki, basiyambani, basali feti, bale, bameli. Me na mokolo elandaki na tongo-tongo 6 heures, Moïse abimi na ndako. Papa bokilo mpe alamuki, azotala ye, ake na nzete esika bandaki kokata makambo. Bato batondi, basali molongo banda ntongo ti pokwa. Balobi Moïse azalaki na ntango ya kopema te, ne alam akende kolia o po alia lipa oyo amela ata mai, ntango eza te mpo bato baleki mingi, basali molongo, libota mobimba ya Israele. Kaka ye moko abandaki kokata makambo. Mokilo na ye pai avandaki esali ye pasi. Alobi: "Me non, moto oyo azokose castigar, banda ntongo avandi wana, nazotala ne mai ne kolia ti butu. Makambo yango mpe bato yango mpe basili te, lobi lisusu non." Bokilo na akei, alobi: "Mpo na nini ozokomisala boye? Mpo na nini ozokose castigar? Mpo na nini ozokominiokola? Ozosala mosala monene monene boye yo moko, mpo na nini etanke bato ebele bazali. Moïse alobi bato oyo bayaka mikolo nyonso, soki bana na bango babundi, baye epai na ngai. Soki basi na bango baswani, baye epai na ngai. Soki moko soso na ebungi, ngombe na ebungi, baye epai na ngai. Yango bayaka ntongo pokwa mpo napesaka bango mpe mibeko ya Nzambe. Bokilo nalobi non, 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 ekoki kozala bongo te. Nango mama, likambo na biso, toyebaka kokabola misala, toyebaka kokabola misala. Moto moko te akoki komema mosala ya Nzambe ye moko ebandeli kino suka, ata toza na makasi yango ya ndenge nini. Bamikolo balobaka makolo mine etambolaka, makolo toza nango mibale etambolaka kaka nzela moko. Mbwa mpe aza na makolo mine, atambolaka kaka nzela moko. Amen. Misala ata eza ndenge nini, esengeli tokabolaka misala ya Nzambe, mpo biso nyonso toza, ndenge elobi na Corinthien, toza na kati na nzoto na Yesu Masiya. Moko aza lisu, moko aza litoi, moko aza liboko, mosusu aza likolo, mosusu aza suki, mosusu aza monoko, mosusu aza zolo, mosusu aza libumu. Moto na moto aza eloko na kati na nzoto na Yesu Masiya, mpe eloko nyonso ezali na ntina. Eloko nyonso eza na nzoto ya moto eza na ntina. Lolenge mpe biso toza na nzoto na Yesu Masiya, nango faut tokabola. Loboko mosala na asalaka, likolo ya kosala yango te. Mosala liso asalaka, monoko akosala yango te. Mosala zolo asalaka, libumu akosala yango te. Yango faut tokabolaka misala. Awa bokilo ya Moïse azokopesa toli pa Moïse, alobi te: mwana na ngai, ozokominiokola ata kutu bongo, makambo etali basoso, basi baswani, eza makambo na yo te. Yo lokola oza motambusi, mpona bato oyo ya malamu. Alleluya! Balendisi mpenza ke mpona bato oyo ya malamu, oyo baza na toli ya malamu, baza na témoignage ya malamu, mpona bato wana bazala bachef. Kabola bango na bagroupe ya bato 100, na bato 500, na bato 1000, na bato 50, na bato 10, bazala bachef. Makambo etali ya mike mike, bato wana bakataka. Makambo eza ya minene, oyo libala elingi ekufa, o moto abomi mutu, wana nde makambo yo kosambisa, mpe ozomema makambo wana na présence ya Nzambe. Nzambe akosunga yo. Halleluya! Yoka bokilo ya malamu, tala toli azopesa na mobali ya mwana na ye. Lelo oyo babokilo ya boye baza mpenza ya moke, baza moke, oyo baza bacamarade baintime ya babokilo na bango ya bamibali. Jetro azopesa toli epai ya Moïse. Ayaki ne mpona koya kotika mwana ne, me tala makambo azokota, mpo amoni mobali ya mwana ne azonyokwama. Moïse bayokaki toli ya bokilo na ye. Alleluya. Aponaki bato, aponi bachef, atie bango na bagroupe, groupe, groupe, mpo bakataka makambo eza ya mike mike. Oyo bato baswani, oyo bato babundi, oyo moto ayibi, esoso ebungi, taba ebungi, bato wana bazokata makambo wana. Kasi soki likambo eza ya monene, oyo libala kuna, e motu boye akendaki kokotela mobali ya moninga, motu boye asalaki boye, makambo wana ekepa Moïse wana nde ya kokata, mpo eza ya monene. Balingami na nga, bamama na nga, kofukama, tokabolaka misala. Ndenge toza awa, biso nyonso toza na nzoto na Yesu Masiya. Linga mama na ngai osala. Soki oza lisu, fongolaka, omonaka. Soki oza liboko, loboko lo etombolaka, esalaka. Soki oza, na, oza monoko, olobaka. Soki oza likolo, otambolaka. Soki oza motema, akanisaka. Soki oza motu, mémoire mpe esalaka. Eteni nyonso na nzoto ya Yesu esengeli kosala. Awa soki otangi ntina suka nango, esuki na 27, okomona ke bato oyo nyonso, ntango baponi bango, Moïse akomaki libre. Mpo na nini? Azalaki sikoyo na ntango akoki kolia, azalaki na ntango akoki kosolola moke na mwasi na ye, na bana na ye, azalaki mpe na ntango oyo akoki kopema, mpo mosala ediminaki. Apesi mosala na bato ebele, ye azozelaka makambo oyo ya minene. Ntango mosusu mpe mokolo mobimba likambo ya monene ye te, ye apemi kaka, azobondela na ye. Halleluya! Kasi lelo oyo mpe eza na bato baza batingama na misala, ndenge atingami nango libandeli kino suka, misala nyonso ye moko, mpo bayeba kaka ye moto ayebi kosala. Or ke mosala ya Nzambe eza nango mosala tozomona yango neti ya pete, me eza mosala mokumba makasi. Amen. Esengeli biso nyonso tosala, esengeli moto nyonso azwa mokumba na ye, esengeli moto nyonso amema ekulusu na ye. Mama oyo oza na mosala te, luka mosala mpe yo osala. Kozela kaka te bapona yo ke mama ya kotambusa, mama ya koteya. Soki omoni molimo ya Nzambe esaleli yo ke okokoka koteya, komisa kombo, banda koteya. Soki molimo ya Nzambe esaleli yo ke kobanda kotambusa, komisa kombo, banda kotambusa. Ndeko na ngai ya mwasi, mobali, awa eza nango na université te, tosalelaka yango université te, etanga elukaka badiplôme te, elukaka bacertificat te, eza kaka sagesse oyo Salomo asengaki ete: "Papa, nasengi kaka pesanga boyebi mpona koka kotambusa peuple oyo." Nzambe akamwaki mpona Amen. bosenga Salomo. Akanisaki Salomo akosenge bambongo, bandako, bacamion, kasi asengaki kaka boyebi. Mpo na nsima boyebi oyo Salomo asengaki, Nzambe abakiselaki ye bozwi nyonso, Nzambe abakiselaki ye richesse, mpo Amen. Nzambe amonaki ete moto oyo alingi mpenza mpo atambusa peuple, aza na bolingo ya peuple oyo akotambusa nango. Biso mpe tozala na bolingo wana. Ntango oza na bolingo ya maloba Nzambe, ya mosala ya Nzambe, Nzambe akopesa yo sagesse, Nzambe akopesa yo mayele. Mayele, intelligence, totangaka yango nde na classe, yango tokende otangelaka, toyeba kokoma, yango nde intelligence. Kasi sagesse basombaka yango te, batangaka yango na classe te, kaka Nzambe moto apesaka sagesse. Bongo ntango yo Molimo Mosantu asaleli yo, senga sagesse epa na Nzambe. Nzambe, nalingi kosalela yo, nalingi kosala mosala oyo, mosala songolo, pesa ngai sagesse, pesa nga sagesse mpo nasala mosala na yo. Mpo awa balobi na Moïse ke mpona bato oyo baza ya bosembo, bato oyo baza ya botosi, lolenge toponaka badiacre, mpo balobi soki opona diacre, mpona baoyo baza ya bosembo, oyo baza na témoignage ya malamu, bango nde basala mosala Nzambe. Bango nde awa baponaki bazala bachef mpona kotambusa makambo, mpona kokataka makambo. Po place lisanga ya bato bazali, makambo ezangaka te. Place bato bazali, basi, mibali, bana, bitumba ezali, koswana ezali, kotongana ezali, kofingana ezali. Ebandi lelo te, banda kala. Otika bana Israele kaka na nzela bazokende, ezalaki ebele na nzela na bango oyo bakutanaki nango, babandaki mpe koswana, babandaki mpe kobunda, babandaki mpe kotongana. Yango mpona kokata makambo oyo esengelaki bato bazala mpo babanda kopesa batoli, babanda kopesa bango mibeko na Nzambe, ndenge bakoki kotambola mpona kokóma kino na mboka elaka. Aleluya! Nango mibeko oyo mpe lelo eye epai na biso, ete biso mpe tosengeli kokabolaka misala na biso na nzela oyo tozotambola. Yesu kaka moto ayebi suka ya nzela na biso. Amen. Soki aye lelo te, aye lobi te, ndenge tozolala, tozolamuka, tozotambola, tozokende, tozokosala misala, tozokosala oyo Nzambe azokopesa biso, tokolinga kaka maboko te. Bana Israele na nzela bazotambola kino bakomaki na Kana, babandaki kosala mosala ya Nzambe. Nango awa tomoni bokilo ya malamu, exemple ya kolanda ya Jetro oyo azalaki bokilo ya Moïse. Aye kolongola bokilo ne na pasi. Soki eza babokilo mosusu, atango abe alongwa kuna, ye azwa komimona kaka ye na ye akosouffrir wana mpe o na kotala kutu ye te. Misala nyonso ya mikangi yango kaka ye moko, yakanisi nde ye moto akosala nyonso. Kasi bokilo oyo ya komikitisa, ya bolingo, ya bososoli, oyo toyoki ya bosembo, sedi akozwa Moïse lokola mwana ne ya mobali na kati na, na mokongo na ye. Apesi ye toli, mpe bato mosusu bazala kopesi toli bayoki te. Me Moïse lokola azalaki mpe moto akomikitisa, moto ya bosembo, mwana na Nzambe, ayokaki toli bokilo napesaki, apratika yango na mbala moko, mbala moko mpe mosala ebongi, kimia mpe ekoti na bomoi na ye. Mpasi oyo bandaki kotungisa ye de 6 heures ti butu azosambisa makambo esilaki na bomoi na ye. Amen. Nango bamama, tosimba mosala ya Nzambe, toyeba kopartage mosala ya Nzambe, tosalela mosala ya Nzambe na bolingo nyonso, tomema mikumba na Yesu Masiya biso nyonso. Mosapi moko esokolaka elongi te, kasi 5 misapi ekoki kosokola nzoto mobimba. Nango biso mpe mpo tomema mosala ya Nzambe, esengeli biso nyonso tosimbana na mosala ya Nzambe, tozala na bomoko, tozala na bolingo na mosala ya Nzambe, tozala lokola bankakati, tokangana mpo tomema mosala ya Nzambe ekende liboso na nzela oyo biso tozotambola. Lokola tozokende nanu tokomi te, tozala na bolingo, tozala na bomoko, tozala na bosembo, tozala na botosi mpo tokoka kolonga mpe tokoka kokokisa mosala na Nzambe. Ntango moko abeti libaku, bamisusu tokei tokesimba likolo wana ebeti libaku mpo ebonga. Ntango mibale minoko etutani, toke kobongisa minoko wana mpo te etutana susu te. Moko mpe ya bolingo na kati na mosala na Nzambe, mpe tozala bato ya koyoka ntango moninga azopesa toli, tozala bato ya komikitisa ntango moko azokolakisa ke tosala boye, lokola Moïse ayokaki toli ya bokilo na ye. Mpe tozala bato oyo tokoyeba kolendisa baninga na biso ntango mabe ezali. Totika te basusu anyokwama na pasi na likambo oyo azosala, mpo lobi ekweyisa ye na libulu. Mpo Moïse ndenge abandaki kosala, soki bokilo na apesaki etoli te, na suka alingaki alemba nzoto, na suka alingaki akoka susu te, elingaki ebetisa mabaku na bana ya Israele. Ndenge bazalaki kaka, soki likambo Moïse asali te, bazwi mabanga babamba ye. Kasi Nzambe asalelaki bokilo na ye mpo te aya kolongola ye kati na libulu wana, aya kolongola ye na mokumba oyo azalaki nango. Yango tika mama na nga, papa ya kofukama, toyoki liloba oyo ya lilendisi ya bokilo ya Moïse, ya koyeba kokabola misala, ya komema mpe mikumba na bango. Mpe bazwaki misala, baboyaki te, bandimaki misala yango, bamemaki yango mpe basalelaki yango tikino bakomaki na suka. Yango mosala na bango babandaki kosala nango. Biso mpe ntango bapesi biso misala, tosimba yango na maboko mibale, totosa yango, totindama mpe tokomisa yango kino ntango Yesu Masiya akoya. Wana nde suka ya mosala na biso. Ntango nano okufi te, kotika mosala ya Nzambe te. Tozotambola na nzela, toza tozomema mosala ya Nzambe kino Yesu akoya, oyo to liwa eye elongoli wana pemi. So te, tokotikaka mosala Nzambe te, tomema mikumba na mpe bamoko mosusu na kombo Masiya. Nzambe apambola biso, asunga biso na liloba lilendisi apesi biso, na exemple ya monene azopesa biso ya bokilo ya Moïse. Biso mpe tozwa baexemple ya malamu, yango tolandaka, ya mabe yango tobwakaka. Kasi tomoni oyo ya Jetro, bokilo ya malamu, exemple ya kitoko, yo na ngai tokoki kolanda na eglise kaka te, na mosala Nzambe kaka te, meme na bandako na biso, na bafamille na biso, tokoki kosunga lokola Jetro asungaki. Mpe tika Nzambe asunga, pambola mama moko na moko na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Amen. Tosengi mama Matsanga atonda matei na biso mpe akanga mabondeli na biso na kombo na Yesu. Toyoki oyo nyonso to papa ebimi na kati na mokanda. Papa, totondi yo, tokumbisi yo, pamba tozali malamu. Obatilaki biso butu mobimba, tozalaki bawe, tobosanaki nyonso ya mokili, kasi na ntongo osili kopesa biso mpe mopesi biso bomoi oyo tosombi na mbongo te. Yango wana, Nkolo, toye kosangana lisusu na kati na esika oyo bamama kofukama mpona koyoka liloba na yo. Nkolo, osili koyoka maloba oyo eleki kati na biso awa, Papa. Tika ete nyonso tu, Papa, tosalelaka yango, totosaka oyo nyonso, totalaka mosala na moto moko te akanganaka na mosala. Papa, sungaka biso, batilaka biso, pesaka biso mayele. Toza kosenga mayele na biso bato to, toponi nanu misala te na kati na lisanga oyo. Toza kosenga ngolu na yo ebila biso, biso mpe tozala basali na kati na elanga oyo. O Nzambe na nguya, Nzambe na bolingo, Papa, kumama, ozali libanga na talo, eziba na mai ekosi na Bayuda, moto akokani na yo aza te. Pesaka biso mayele, Nkolo, kangolaka biso na mabe, Papa. Totalaka mosala na moto moko te. Nkolo, pesa biso kimia oyo mokili kopesaka te. Nkolo na ngai, tomitiki na maboko na yo. Souteniraka biso, batelaka biso. Oyo tokokoka te na kimoto na biso, yo nde kongiselaka biso yango, Papa. Tomitiki na maboko na yo, Nzambe na nguya, Nzambe na bolingo, Papa. Yawe na nga, Papa, mobele yo, mobele yo, toza kosenga, toza kosenga nde kimia na yo ewumela kati na biso. Tosengi kimia na yo, Papa, tosala mosala na yo na kimia nyonso to. Tomitiki na maboko na yo, Papa na ngai. Yawe na ngai, soko yo osali te, nani akosala? Mobele yo. Tosemboli miso na biso na ngomba, lobiko nde koutaka nde epai na yo. Yo nde moto okopesaka mayele na moto, yo moto okopesaka moto ngolu. Molimo Mosantu, ozalaka na biso elongo, kangolaka biso, lakisaka biso mpenza ndenge tolendi kotambusa mosala oyo, Papa. Mosala oyo totalela yango na moto moko te anyokwamaka. Nkolo, pesa biso ba mayele, pesaka biso makanisa, biso nyonso tokɔta na kati na mosala oyo, tosala mosala oyo. Totala kaka bato ya koyoka kaka te, totala kaka memaki ngandi kaka ye moto aza kotambusa biso, bamisusu tovwandaka kaka. Nkolo, tobeleli mpena nguya na yo. Molimo Mosantu, yaka okɔta na kati na motema ya moko na moko, tosala mosala oyo na nguya na yo. Pesa biso mayele, pesa biso makasi. Tomitiki na maboko na yo, soutenir biso, batela biso, Papa. Merci, merci, merci. Tozali kozongisa na kati na ntango oyo na Mama Maria asili kolesa biso liloba ya kitoko oyo ekoti na kati na bomoi na biso, oyo esosolusi biso. Nkolo, totiki na maboko na yo, Papa. Tobakisili eteni na zomi, biso tozwa ya libwa. Tomitiki na maboko na yo, sunga ye, batela ye. Mokolo mosusu lisusu alendi kolesa biso oyo ekoleka, Papa. Nzambe na nguya, Nzambe na bolingo, mobele yo, Nzambe mosusu azali te. Tokobetela tolo mobele yo, yo kaka moto totiaka motema. Yawe na ngai, tomitiki na maboko na ntango nkolo lero, Papa. Totiki yango mpe na maboko na yo. Mokolo oyo yo kabonaka na moto te, yo tambolaka na moto nyonso, esika nyonso akotia matambe epesama na ye. Nkolo, totiki mokolo na maboko na yo. Sunga moko na moko, kangola moko na moko. Akokende na barendez-vous, bakokende na bazando, bakokende na bisika ndenge na ndenge, na bakompani na bakoluka bamikanda, totiki bango na maboko na yo. Totiki bakende na bahôpital na maboko na yo, totiki mpe badotoro bakoyamba bango na maboko na yo. Yo ozala mosungi monene, mobateli kitoko ezali yo. Yo osungaka biso, batelaka biso. Tomikabi na maboko na yo na ntango oyo, oyo tokolia, oyo tokomela, bamai tokosukola, tokokɔta na bakasa libaya, tokokɔta na bacuisine, oyo nyonso tokosala, tobeleli kaka nde yo osala na biso elongo. Osunga biso, okangola biso nyonso ya bokesani ekenda mosika na kombo na yo Yesu Masiya. Sunga biso, batela biso na kati na ntango oyo ebandeli na ya mabondeli na biso ti suka. Tokabi yango na maboko na yo. Oyo nde libondeli na biso na kombo na Yesu Masiya, mobikisi na solo. Amen. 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 Mbote lisusu. Mbote. Ya misato. Ya solo, ezali esengo kati na Nkolo Yesu Masiya oyo apesi biso lisusu pema ya sika tosombi na mbongo te. Amonisi biso mokolo na lelo ya ofele. Totondi ye na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso, na mbala mibale, na mbala misato. Ya tomitondi mpe tuya. Tuyangale. Yangalele.